Merci beaucoup fidèles téléspectateurs ainsi que na baye nyonso bozalaka toujours présent présente mpona kolanda site moko oyo tobengaka Vérité universelle TV, il y a de Big Boss qui est l'apôtre Maître John Motema ya Mama Nabiso Misha Misha. Lelo vraiment na émission Nabiso tobengaka Paradis Musique, toza na plaisir ya kozula bino moko ya ba poulain oyo bazalaki bongo kosala carrière musicale na bango au sein ya groupe oyo tobengaka ya Deplick Pomba. Mais lelo oyo Deplick Pomba ba musiciens nyonso bapalangani. Toyebi te Deplick Pomba banda kofuta bango bien te, toyebi te Deplick Pomba baweli nini na ba musiciens oyo, parce que tomonaki ba featuring esalamaki na kati elongo moko na ba musiciens oyo tozo recevoir mpo na bino lelo. Motema nango komi ezaliki na yo ngando, soki na triche oyebaka kaye kasi oyo yo ya soso ata nakei mitelengano ntango nakozongo vandela bolingo na yo stupide nazoyebaka te wapi batie bolingo tisebeke inerche toi vaut mille jours ailleurs mokolo nini okosambrie moniokoli na ndimi lelo yo ke amour na yo eza sans frontière taratata. Merci beaucoup vraiment, là c'est tout jeune, vous comprendre vraiment ezaki présentation ya kolakisa bino ke l'artiste ke tozo yambalelo azali bongo chanteur o abandaki kosala carrière na ye au sein ya groupe ya Deplick Pomba. Je pense vraiment que nzembo oyo esali déjà plaisir à celui que j'appelle Willy Kalume, Kalume ya ba Willy, et pourquoi pas à Papi Pingulu son excellence. Hein, c'est na kobakisa na Sony Tsilulu le papa Kisombe, Sony Tsilulu ya bébé Moyasa, et pourquoi pas Sony Tsilulu SG bancable. Tout jeune. Ouais, mon fait. Boki misu Deplick ndenge nini? Oh, bolongo c'est pas Deplick bo palangani après avoir kosala featuring na Deplick boyembi na nzembo moko parce que kuna ezalaki maestro Fabregas ayembaki bongo na mwana na ye Buchu ale koto tomonaki lisusu yo lisusu bosali ba couleur moko boye yo na Deplick. Mais bolamu nyonso Deplick alakisi yo bopalangani lisusu yo na Blackberry. Ouais, premièrement non napesi Pomba Nuance bambota trop po ye pena za grand formateur. Po outi pas et pas Wera ensemble. Le président Wera formateur ya makasi, ça veut dire que biso et pas Pomba Nuance to palangani te mais non moi ko moi ko lobate. Dire que ça loko moi na moi na moi sur ba sente na palin. Dire que tellement palango zalaka yo mobika surtout banga ba parents trop. Dire que na zo temps expliquer papa te que o naza na zemi. Mes parents ils m'ont comprendre que moi naza na zemi. Nde nde pomba comprendre kaka que tout jeune azaki na zemi, dire que kala trop te zemi yango yango yo ezobima wana miso ya bato mwana kitoko veut dire taka siko bogaka boye obota. Veut dire que tokimi Pomba Nuance te mais to se déplacer kaka po Pomba Nuance aza parent na biso tokoki kowanga na ye te, so tokomi kowanga na ye wana ekomi ekomi mpena injustice na mokili na bato tout à partout au monde entier bayebi tout jeune bamonake naza un grand. Merci beaucoup tout jeune koyoka tout jeune ndenge aza koloba boye tozomona ke quelque part oza ko reconnaître mais tout jeune ba rumeur etambolaki ba bibino Deplick Pomba lokola mesana kokende Côte d'Ivoire trop Deplick Pomba aye kokende pota umeli ta zongi babi motema mabe na bino ebandaka partir awana bomoni ke Deplick Pomba akotisi likonda na album oyo auta kosala ouverture yango epesaki bino motema pasi parce que na kozongisa bandeko na biso ke yo na Deplick Pomba bobanda lelo te bobanda kala na tinela lisu bozalaka na ba Yasser Arafat bozalaka ba misie ebele bwanda ozala wana babi yo olingi ki leadership trop lokola génération na bino tout lelo ebimi yo mpo omonaki oyokeli moninga na yo motema likunya président na yo te ndenge otangi ko ba Yasser Arafat te veut dire na pesi bambote kota azali papa na Gias na Jutan bambota trop veut dire que na pesi pe Ibrator contre maître kota azali Cheikh Fabregas le président veut dire que bambote kota azali en fait nga naza na motema wana te ndenge oloba nga na jalousabi oyo ya ngai eza ya ngai oyo ya ngai te eza ya ngai te dire que Pomba Nuance alingaki nga mpe mwa trop taka nasala 3 ans chez dire que tovanda na palais tolongwe cité cité mama Mobutu tozali na bashomi bashomi balongwe toke ipen dire que côté aussi ma président fallait répétaka biso koto na nda obanga mpena te ke o pardon nandaki ko jalouser yango te po en fait nga nazala da veut dire que na ndenge fo te tozala da mwa moke bien na palin déjà ke ya ko rêver to mosusu bodi oyo ekoma oyo ya rouge ekoma yanga te. Dire que Pomba Nuance Côte d'Ivoire akenda kosala boulot, biso mpe totikalaki awa, tondo osalaka boulot. Esali ke Nzambe kaka nde ndenge ye moko adirigeaka makambo nango. Ntango mosusu lelo mpe toza na orchestre ya Pomba Nuance te, mais eza te ke toyina Pomba Nuance to toloba mabe na ye na miso ya bato, rien. En fait, nga nde kaka na ndoloba bolamu na ye, veut dire que Bundesliga kala trop te, moto akosakana te. Tout jeune otamboli, tout jeune okomi, bokomi lokola basi ya ndumba. Otamboli combien d'orchestre bando bani musique? Otamboli combien d'orchestre? Na baorchestre oyo okenda bateste, babengana yo, epare to ya balight musique, baboya yo, babengana yo. Baorchestre otamboli, otamboli combien des orchestres? Orchestre natamboli, à part baorchestre ya quartier, dire nazalaki na epa président Werrason, mais en fait babengana nga te epa Werrason. Mais oyo tondo oloba état d'esprit, ocomprendre, dire que nazalaki mpe mwana moke, nazalaki mpe mwana moke, na ndomonaka musique oyo nde na olia bato, mais alors que musique ezala kolia bato te. Nde esalaki nakimaki na ngai. Ntango Pomba Nuance alongwe, nde ndeko na ye mwa boye tondo ovanda na ye na Matete, bacheve na nga mwa boye, mpo yo mobika basera na stabilité ezalaki pena pena te. Na ndo ovandaka chez bato. Ve na nga mpe napesi, aza guitariste akarma pa, c'est-à-dire que ve na nga Patrick Science Ogalo, kota azali bambota trop. Nde tondo ovanda na tondo répété mpe kaka na palais wana, nde leki ya Pomba, Gandi Muyamba, kota azali mpe napesi ye bambota trop. Ndabisenga te Pomba Nuance alongwe, fo oyo yo orchestre na bi ah, musique oyo nabanga na nga na yo aboma bato pamba te, yo fo ya kaka. Nde esaleke na ye wana, dire nayembaki nzembo ya ve na biso nani, Adolphe. Mosapi moko ye lokotaka sili te, yaka José, tosangana, tosala famille. C'est pas pour rien Nzambe akela ngai na yo, yatondisi bilei, mai mpe na mopepe, atiki biso se akei olikolo. Pourquoi toza kocomprendre phénomène wana te? Tuna pasteur Kutino ya Patrice, mama Olange, mama Bope, yaya bato kuta alobaka te. Bolingo ja moko kuta yango na bala nde nayembaki yango, veut dire que na salle babi oh, mais taka tosalaki, tosali test jour moko mpe na Blackberry, dire que tozalaki mpena bato mwa boye, tozalaki danger. Après wana abi te, mais no ayoki nga soki abi naoko obimisa timbre ya mista na ngai mwa boye, abi ah, mista no nani, ocheck Fabregas, ah, ya solo okoyemba nzembo ne. Abi problème eza te, nakoyemba nzembo ne. Nayembaki nzembo ya wana da check Fabregas, natuni ya ye, abi ata ya ye ya nini nini, nzembo ne ezali nzembo nini nayembaki. Bolingo ezali lokola mola ya nzete ya mbila, babekisaka jamais o moto amata, se souffle na ye moko nde koempêche. Bolingo ezali lokola mola ya nzete ya mbila, babekisaka jamais moto amata, se souffle na ye moko nde koempêche. Kinwani nasalelo nini yango mpo linga ngai ye, nasombelo nini yango mpo sepela, nala lelo wapi yango e boyoka chilengi, bobengelanga Fifi Mbiamva, ngai awa babengelanga Tinose oyo asi foye, babengelanga mpe na Blandine Lokondo, anga na bolingo afumuse Mimi Kamalandwa, mama asalisaka bana, mama Jaki Batupai, mama asalisaka bana na ye, mama Violet Dingangai, mama asalisaka bana, mama Misha, Misha, Misha Motema, Big Boss José o, mama asalisaka bana na ye o Nzambe, dire que bato Oyebike tozoyemba bongo mama na biso Misha, Misha Motema ya the Big Boss Jean, hein? Motema ya the Big Boss, l'apôtre Maître John, hein? Donc John, donc na English quoi, hein? Mama na biso, mama na biso Misha, Misha Micheline Motema ya the Big Boss, l'apôtre Maître John, esali bango vraiment plaisir elongo na batonton Héritier Minimbu Switzerland et pourquoi pas à ye moko oyo nalobaka, Alain Moins de Bilbao. Mais sikoyo Ntango oloba bongo, olobi Deplick atindi yo oyemba nzembo ya moningane moko Fabregas. Mais parlons ya historique na yo. Yo na Deplick boyebanaka déjà kala na bayanser na bamayeso Fabregas, ou bien boyebanaka te? Parce que yo olobi eloko moko ya Deplick Pomba atindi yo abiyemba nzembo masalanga. Yo ozalaka no petit ba Deplick, oza petit bayanser, donc banda kolanda bango kaka. Donc Deplick ayebaka na yo yo te na histoire? Eh ouais, en fait, na âge naza pena petit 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 pena ya ba Arafat, ya ba Ibrator, ya ba Cheikh Fabregas, ya ba fe na biso Nono Fuji, ya ba Robino Mundibu, ya ba nani lisusu, ya ba Omba Kola. Mais nde lakisi te ke so ndinga boye te, mais poto. Mais nga sikoyo, question na nga ezalaki seke boyebanaki te, parce que depuis ko abiyemba nzembo mama na ye, donc seke ntango bobanda oyemba na tinel, depuis atikalaka koconsidérer yo te, atikalaka koreconnaître yo te? Te, na Pomba Nuance mwa ayebi mpena ke oyo tout jeune bao, ayebi mpena ke tout jeune bao tozalazala mpe mwa trop dire ke Pomba Nuance, patron na biso moko ya pembe ya kitoko, veut dire ke moto alakisa biso fo oza mpe bogar. Mais pembe eza misiki te. Ti aza mpe na bord oyo oka chéri koko te kobelisa eleki kobokolo mikolo nyonso, ordonnance na maboko, pharmacie ekomi nzela, toilette, hôpital ekomi nzela ya wenze. Baningaki etunga ye ememaka pondo yanga se médicament ta bakosengaka melesi te, ata olesi esaki ya mpondu ekomema ye mosika te. O libanki eliamaka na période, kasi ntaba mikolo nyonso, ntaba camarade na ye esingaka asi mokolo taba akufaka, singa ye tikalaka. Kasi bolingo ye ememi nga nzoto, memi motema ye, memi motema, ememi ye koti motema ye, koti motema bapeti oyo ye derke. Talaka moto ayemba baboye derke carton na Congo. Sikoyo oyebi, esali plaisir, esali plaisir à celui que j'appelle Gilles Kanza, hein, Gilles Kanza, Gilles Kanza, mauvais Gilles Kanza. Je pense vraiment que esali yo plaisir, esali lisusu esengo na moko oyo nalobaka, mon vieux qui est Guicha Antivirus, Guicha Antivirus, ainsi que Shakira Gucci depuis le Canada, oyo ya Roi Simba. Esali ye mpe vraiment plaisir koyoka kodéfendre Deplick boye. Eza idéologie, stratégie bozwi ya kobima bolobaka bolamu ya Deplick, mais na kuzu boza koniata ye kaka, koniata kaka sereng. Te, mingi ngai epa Pomba Nuance na vivra babonheur. Tala kaka oya première apesi yo nzembo derke eza pena eloko moko basalanga, nayebi te mpo nazala mpe pa ntione nazwango te. Eza pene eloko moko Pomba Nuance fo na remerciake kaka po ti mpe poto ntango mosusu eyebi nga, Angola eyebi nga mpona Pomba Nuance. Siko bapesaka nzembo yango mpona kokata maloba te, bapesaka nzembo yango mpo kote kuna bayembisaki mwana moko Buchu, parce que depuis bandolo bayembaka lokola Fally ti ekomi mpe Buchu abimi, bakomi Buchu ayembaka mpe lokola Deplick. Donc Deplick anda koyemba na ndenge na ye, Buchu mpe ayeba abi azoyemba lokola Deplick, lokola Deplick nanu. Siko ye mpe baloba koyembaka lokola Mayeso Fabregas. Siko kote kuna to basali mwa Deplick, mwa Deplick sikoyo na Mayeso Fabregas mpona kokanisa mpe Deplick. Sikoyo kote mpe basali mpona kokanisa mpe Mayeso Fabregas, yo mpe featuring ni elongo na Deplick Pomba. Te, Pomba Nuance raisonnant na ya kotango te mpe baprojet déjà ezalaka kuda toyemba kutu kala. Oyo nzembo ebimi yango te. We nzembo wana kutu eza nzembo toyembaki te na album moko fa ebima ouverture, ezalaki ku déjà ye kuta ndo raisonne ko loin de là lokwa kotia wana bayembisi mista na biso wana nde ye te. Ezalaki bongo ku te mpo bafani balanda na Paris bayebi makambo baizaki semina dire ke kota azali ayebi ke Pomba Nuance aza pena guerrier ya okosala mambo te mpo bato basalaki bavie na nga Papi Seben dire ke koto oza vie bambota trop quoi. Merveille Diams, Violette Dinganga kana Sucre, Levis Mbala na Paris, Herman Kasongo, Ingrid Vemba dire ke Jenny Le Aquarium dire ke kala trop te tosolola mpe tosolola mpe. Na biboye tout jeune tosolola na biso, parce que carrière lelo eza Deplick Pomba. Oyo asali lelo ke todécouvrir batout jeune. Mais sikoyo nde tobeti lisolo ya featuring oyo bosalaki na Deplick Pomba na album oyo Ouverture. Tosala sikoyo plaisir na bandeko baolanda biso, tozwa nanu extrait ou bien intégralité ya nzembo wana. Déjà, pour moi, ekesala plaisir à celui que j'appelle mon vieux Gédéon Mavambu depuis l'Espagne. Gédéon Mavambu oyo nabosanaka te, hein, oncle na nga moko ya motema, Gédéon Mavambu. Et pourquoi pas à Alain Moué de Bilbao, ya mama na biso Mireille Leko moins, mama Mireille Leko moins. Joyeux Noël yango, mama Mireille Leko moins. Naomela koka te, mama na biso Mireille Leko moins. Naosenga na kaka bamama. Là, je vois encore un mama na biso Mati Pambani, Mati Pambani, babi 21 ans d'expérience, motema ya mauvais Flora Pambani, mama Mati Pambani. Naomela mpe koka te, naosenga kaka bamama. Naye lisu epa Merci de Lausanne, Merci de Lausanne, motema ya Gobelisha, papa na biso Gobelisha, babi 60 ans, idéologie ya forme, mama ya baride Andy, un enfant pas comme les autres. Nazolelaka bakoka na nga ya bajoyeux Noël et pourquoi pas ya bonne année. Sala bango sikoyo plaisir, toyoka nanu featuring wana bosalaki elongo na Deplick Pomba na album Ouverture. Ouais, sans oublier napesi mpe bamasa na nga mpena oyo tozalaka na bango, ceinture na nga bébé tosela, dire que Christian Ndangi côté bazali R10 Fufuniar, dire que Gladys Ngoya, Christelle Blanche, Jenny Lema Aquarium, dire que napesi mpe vie na biso moko ya kitoko, le vieux Kapita Luciala Lola na lotaka verso lola loka téléphone iPhone lola na lola moto akosaka na TV boyoka nzete quoi. Ah ouais, ngai naleli o mawe ekomemi fidèle o bebe nayembi na loyembo, mawe ekomemi fidèle o bebe nayembi na loyembo, nzombo ekeleli mbila na nzete o repare ya pokoyo, likambo lokita grave o bebe nalali nzala, veut dire que tala kaka tout jeune bao moto akosakana te, dire que bientôt prise en charge, tala kaka dégâts. Mais aussi yango te, betama eloko yango nde boyemba mobimba. Sala plaisir na baleve Kapita Luciala. Ouais, leve Kapita Luciala, banzembo eza pene ya trop quoi. Ngai naleli o mawe ekomemi fidèle o bebe nayembi na loyembo, nzombo ekeleli mbila na nzete o repare ya pokoyo, likambo lokita grave o kapita nalali nzala ye Lusiala o bebe tala na wenze ya bitula bakomoteka mwana moto ata na talo moke bakakola bakozwa kaka mata na mbongo amoniato natekami vraiment na zando ya ngwanzo, mata na mbongo amoniato natekami vraiment na zando ya ngwanzo, bakuminga korta korta kuluna endombi di vacation l'amour na yo ye bebe soko tiefa na kosote bible molwalo oyo mama ye nga tout jeune oyo pour comprendre que moi je veut dire que asko tokotaka vie na biso redi bayilo quoi. Ouh. Libala o libala tuna ntango o mama tuna ntango basopela yo nde masolo, bakulutu babala kala bayebi nde makambo, bapara babota biso bango bayebi nde sekele yango te nazomona yango te. Christelle Kinwani benga petit Jean Isakwe, Clarisse Bilonda yebisa Irene Ngalula jeleme o bakajika afendi bengeri te minimbo sepono toke nazanga na nga nyonso kasi bolingo no te. Kapita Luciala mon vieux lola na lola mon vieux boss John o motema Misha de Misha o nzambe o nazanga na nga nyonso kasi bolingo no te bebe nazanga ta pale kasi adresse ya molema na yo te love na yo nde epesa ngai identité wa au pays des amoureux soki oza te na komi sans valeur refoulement nanga libanda motema na yo ye nazolela Didier Ishama. Pablo Ngoma omoni ndenge nolelaka ya Pablo Ngoma omoni ndenge no Pablo Ngoma kotelanga leki na yo Kapita Luciala kotelanga leki na yo ye Shakira Gucci kotelanga leki na yo Soleil Kanzama ou mon vieux Soleil Kanzama na biso Shakira Maguti ye mama ye Misha Misha motema Big Boss John o Le vieux capitaine Luciala Lola na Lola mon vieux Héritier Minimbwe mon vieux o Papicho Papicho de Daste o ma Alain Pipen Miguel Faustino Lenie Ingrid Poutou Héritier Lesanga Yebisa Héritier Fernando ma Nazolela Nazolela o Nazolela mama nga mpe nazolela Akime Pemba Akime Pemba Akime Pemba ya bakimba hein? Et pourquoi pas ba Christivie Mawelo depuis les États-Unis ba Amani Bogu nazolela bino mabe elongo na Akime Pemba nazolela bino mabe. On veut trop penza ou veut dire que ah tout ça ce qu'on a biloko ya ya prise en charge veut dire que toko yo kisaka bango ka tolekaka déjà tolekaka parce que babi yo okimi depuis Pomba okembala moko maxi single oyo obwakeli biso vraiment na YouTube ese bobeti kaka na YouTube bomona nzembo na ye déjà esi abwaki tozwa mwa extrait ya mopaya wana mopaya mais ce oyo mpe eza na kati nano te ebimi ezaka baextrait na olakisa bino mpo botala wana olingi oyembela nani Kapita Luciala paka na posa nzembo ve nzembo yango oyo Héritier Lesanga ve na nga Fernando Héritier banzembo yango oyo veut dire que tala kaka nabona konda nzoto mpona Fernando nabona konda nzoto mpona Lesanga nabo bakalikile ngai yo nalela tsololo nabo batumbela ngai yo nalela tsololo kokende te zela nano awa olesa ngai kokende te zela nano awa Kapita Luciala kokende te zela nano awa Minimbwe kokende te zela nano awa bebe naboyi na nga bajenda no te me kasi tika nga nazala ta doublure o napekisi yo mpe bashida no te magika isala o na cheche love ebongwani mucheche na kimbuta love ekoti nde ya na pistise love ebongwani nde piscine veut dire que tala kaka na kimbuta love ebongo nde th na pistise love ekomwani nde piscine na cheche love ekomi mucheche veut dire que tobwaka mpe bamusicien Congo mpo bango mpe baza kosala mosala na bango malamu ndeti yeko tala kaka ye. Bandela ba tout jeune tout jeune bandela na eloko wana bandela na yo ndi zonga na plat d'ensemble bandela na eloko zonga ma plat d'ensemble. Tobwaka mpe bamusicien Congo mpo tala kaka bazosala mosala na bango bien ndeti ye tala kaka yeko veut dire que tokezwa Fabregas love ekomi fabriqué pomba déplique love ekomi elinga compliqué o héritier wata love ekomi héritage love ekomi oyebi yo ozolukaka déplique na makambo epa déplique yo okomi love ekomi compliqué pas déplique na ndenge nini epa Fabregas okumisi epa déplique ekomi compliqué donc déplique acompliqué bino na mbongo basalaire terrain pomba komplikaka nde c'est-à-dire que ye aza moto ya banzele c'est-à-dire que nzele so ye na ndenge moko akokomplike yo otanga miso sikoyo epa Ibrator ekomi ndenge toke Ibrator love ekomi contre ngai contre ngai ye contre maître biso contre mama naboyi na nga bajenda no te kasi tika nga nazala ta doublure o napekisi yo mpe bashida no te veut dire que ye père na ye aza musicien veut dire que père na ye yemba trop père nene Lutumba Simaro Bivarai. Oh. Ozongisa nano boye mwana mon vieux Biva rai rai la Vinoria, vieux na nga ba la Vinora r moko pa kendaka quartier la te. Ah te, loba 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 mwa liloba moko, loba mwa liloba moko. Ye puisque bina filet. Deux fois te maloba. Ye mbala, ye mbala na kunga asala sikoyo bana Paris plaisir, ba vieux na nga nipo di bombele, sala bango plaisir, asala plaisir na Jean Willy Ntsiku. Hein, Jean Willy Ntsiku vraiment na rata Panama, vieux na nga Jean Willy Ntsiku binda, hein, plaisir à trop mwana Bivara yeyo. Soni Nsilulu Jackie Ngunya mwana Bivara yeyo, toyoka ye nanu. Veut dire que Paris partout au monde entier bopesa biso pena litoi vieux Bivara, veut dire que moni fuya malamu osalaki, dire que lifanto yeyo quoi, bientôt prise en charge okoyoka lifanto ndenge okende po biso da tozwi mpe formation epa Pomba Nuance, fo biso mpe tokabola. TV ezalaka radio te, toyoka ye. Deux fois te. Vocal wana pena. Sanza mai mapata bambizi banzete banzela bangomba erataka te, mer diva lemba kaka tya totya na se ye mama lembalemba, ata balobi balobi, ata bayibi bayibi, atoke na gauche oke na droite, omata likolo bebe toselokita na se ye échange te, yo moto koyeba. Sanza mai bambisi banzete banzela bangomba erataka te, bebe ndima kaka tya totya na se ye mama lembalemba, ata balobi balobi, ata bayibi bayibi, atoke na gauche oke na droite, komata likolo okita na se ye échange te, yo moto koyeba ya Nzambe. Sanza mai ah, bambizi banzete banzela bangomba erataka te, bebe ndima kaka tya totya na se ye mama lembalemba, ata balobi balobi, ata bayibi bayibi, atoke na gauche oke na droite, omata likolo okita na se ye échange te, yo moto koyeba ya Nzambe. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Fabregas bambote na ye na eloko na ye quoi, po toexplika. Tolekaka mbamo parce que toshite déjà. Motema na ngai ekomi nango shege marchina nini yango na ngai, botika ngai, tindika yanga motema lokola pion na mosapi, ekota dame na motema no ekanga principal ya bambanda bakoleka wapi? Mais nzembo tie na internet sur YouTube, tozwa yango déjà mwa extrait esala mpe bien. Mama pata. Sikoyo sikoyo tozoleka vraiment na extrait ya nzembo oyo eza vraiment déjà na YouTube, parce que émission na biso tokomi te. Je vous rappelle vraiment que musicien bozomona tout jeune bao alongwe pas Déplique Pomba azo préparer maxi single na ye, donc nzembo bozoyoka eza déjà sur YouTube. Babe balingi nde manyoko e. Nani oyo na ver matie kombe kombe akengela bana soso alingi te eske koremplace bangulu nia wazengi paladon puku yaka to réconcilie ozala sosie na ngai andima te ke eza motambo ye ayaki na elongi ya papa te kati nekoyima nzaka ne virus na misapi différente ya badiamant plein d'influence, faut tromper vigilance nanga débutant na bolingo ye plein d'intelligence ayebi sor na ngai ye nga mawa ye nabima yuma Herman Kasongo abenganga zoba aya na elongi ya pate manzaka ne congentillesse lokuta influence atrompaka nga débutant na bolingo ye plein d'intelligence ayebi sor na ngai ye nzoka na règlement bolingo atotonda mayele koleka suki ya moto Hermaneo kasi liboso ya déception. Tokomaka. Tosala bandeko na biso plaisir, bandeko nyonso bolingaka biso, bandeko nyonso bolingaka Vérité Universelle TV, hein. Tosala bino sikoyo plaisir, bozwa nanu galerie photo ya Tout Jeune Bao, comme ça boyoka na nzembo vraiment na son audio nango oyo ezali vraiment son audio nango ya studio. Caleb, Caleb, Congo, le temps pour moi vraiment, ntango ozotia nzembo oyo, tozotia bafoto ya bayewa biso. Bomona nao Shakira Gucci, parce que boyokaki mwa trop, mais nzembo ebanda otambola nango, bozoyoka na bino nzembo. Bozomona Shakira Gucci, bozomona tonton Héritier Minimbu, bozomona the big boss John Motema ya mama na biso Misha Misha, bozomona le vieux Capita Lucia la Lola na Lola, et pourquoi pas bozomona ya Flora Pambani, bozomona Soleil Nganziama, hein. Bato oyo bozomona wana, bakime Pemba, bozomona bamerci de Lausanne. Donc baye bokomona wana baza bato oyo tozosouhaite bajoyeuse fête, hein, bajoyeux Noël, babonne année elamu, parce que tokutana na bino na 2018. Nzambe akolinga kaka, mpo Nzambe azalaka ya biso. Soki Nzambe aza ya biso, nani akozala contre biso? Le temps pour nous vraiment, Tout Jeune Bao, moi numéro de contact, moi baprogramme asuka mpona baye nyonso balingaka de la bonne musique. Ouais, programme eza kaka tozela bafete eleka, tocontinue bastudio na biso, po toza mpe pressé na motu te. Tosala makambo na biso malembe malembe ti ngonga ekoka. C'est-à-dire que avant kopesa plus, numéro eza no plus 243 81 72 28 202, 81 72 28 202. Fo napesa ata bambote ve na nga Héritier Minimbu, kota azali, bambota trop, veut dire que L'homme social Héritier Minimbu HM. HM, le vieux Papicho de Daste Polumba, mon vieux à moi, Héritier Lesanga, Héritier Fernando Brita Zimakanda na Paris, bambota to Cornu Cornu Kutu, Ray Jaba, Miguel Faustino Leni, Alain Pipen, Sterling Chacho, le prince Motema ya Talita Love Love, c'est-à-dire que Fanny Balanda, Isa Kisemina, Isa, Isa Lualua, Isa Lualua, Papi, Seben, mon vieux à moi, Merveille Diams, Violette Dinganga Kana Secret, dire que napesi Sumbote, na Herman Bourgeois. Mais opesa programme orchestre te, bakombo eleki ebele, hein. C'est-à-dire que Jolie Moussampa, Jocelyne des affaires, Seka Mokonzi wana bapeti nanga Chris Maneka, napesi suna Niawa. Baprogramme en groupe, baprogramme en groupe. Programme eza kaka torépété na Matete, na sur na Kwenge wana. Rep eza mardi na jeudi, dire que janvier déjà toza na Lemba na Pistis. Dire que bobanga na bino te, tosaka boulot mpo balakisa biso, mpo balakisa biso vrai boulot. Tosala mpe boulot ya kitoko mpo biso toa bana ya Pomba Nuance. Dire que erataka te, erataka Na te. YouTube, mpo bazwa titre oyo, bakobeta nini? Na YouTube, so soki olingi ozwa titre, fo obeti wana wana na opesa kaka, mpo makambo eza epa nani mundu charge, aza na charge ya makambo wana, eza Cobectox, Jerry Cobectox. Obeti kaka Jerry Cobectox, apesa référence tout ndenge nini obeta mpo ozwa nzembo ya mopa ya fin wana. Eza kaka tolakisi bino mo extrait mpo kala trop te, prise en charge ezoya ya ouverture. So obeti kaka Jerry Cobectox, c'est-à-dire que oya opesa charge tout makambo to osala mpo ozwa nzembo wana. Merci beaucoup. Là, c'était l'artiste Tout Jeune. Oh, nayebisaki bino déjà que en avant que asala carrière n'avait pas de plus Pomba est aujourd'hui à se décider vraiment à ça la carrière solo nae. Tozana toujours pour na repesa baewa biso, ba artiste na biso ba chance ebele, ko jetele bango ba fleur ebele. Émission na biso lelo, ce qui ezalaki kitoko on elengi. Bopesa vraiment merci à moto azofilme na nsima, Yoni Nzau Ntilulu, Yoni Nzau Ntilulu, abi babengaki Yoni Nzau Ntilulu, bankable ndoi ya bato ya Soni Ntilulu, bankable grand S. Bopesa lisusu merci vraiment na Nzakomba le numéro 1, le Dieu tout puissant oyo aza kobatela biso, oyo elongo na ye vraiment tokosilisa chemin oyo ya 2017 mpona kokota 2018. Là, j'en profite aussi vraiment mpona kopesa lisusu merci à celui que j'appelle mon boss de big boss, oyo nalobaka na nkombo ya papa na biso John, papa ya libota, papa motema malamu de big boss, oyo akambaka Congo Suisse et pourquoi pas akambaka lisusu site na biso Vérité Universelle TV. Je pense à mama Mabita motema ya papa na biso Ben père double, mama Mabita motema ya mama na biso. Mère double babi papa Ben motema ya mama Mabita, mère double. Et pourquoi pas à Tina Desirik, Tina Desirik nazo lelo mabe ndenge nalelaka papa Ben motema ya mama na biso Mabita. Olonga opesa mbote na nani? Na nga napesa mbote na nga, bambote na nga napesi na Jordan Molotov na Amérique, napesi lisusu na Christian Petit na Amérique, et puis na Sukisa, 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 sukisa na loyembo, osala plaisir, osala plaisir, plaisir na papa na biso Ben oyo ya motema mama Mabita. Sukisa na vocal wa. Merci. Tia bakombo na bango kuna na nzembo. Chéri, chéri, vraiment soki oboyi nga ya solo, bazi mingi ezandi na motema na nga. Ridi bokango, soki badefaka bolingo na diama, anga na prepuna mbongo na banque mpona bala yo. Nabenga Jordan Molotov ayawa abondela yo ye, anga na detourna mbongo na banque mpona bala yo. Nabenga Grand Divaya vraiment po abondela yo ye. Bakanza wa mpona chapele bebe, tosela Mandela welela apartheid, Lumumba kufa mpona indépendance. Ndenge olingi oboma ngai, ndenge ozokana oboma ngai. Fani balanda ye, Fani balanda na ngai, Herman Bourgeois na ngai, Joli Musampa na ngai e Nzambe, Josli des affaires, Seka mokonzi, Chris Maneka na ngai, Leticia Kibondo e ademande bafox na Paris ye Nzambe o. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Émission na biso ya lelo, tokomi vraiment na suka. Seki tokotelema vraiment yoni nzau ntilulu. Là, je pense à Arnold Allemand, Arnold Allemand, Arnold Batu Allemand, Arnold Allemand, vraiment bambote ebele, vraiment nazopesa bambote ebele. Arnold Allemand, omoni tout jeune, tout jeune yeyo. Toza bongo na Kunda, Kunda mboka banono Fuji N9. Nayebi te nzela bajino luwala wala nzela ngongo ya. Donc toza vraiment côté ya ba N9 nono Fuji. Toya kotala baartiste na biso. Émission na biso ya lelo seke ezali kitoko. Bopesa toujours maboko na moto asimbi bilili. Vérité Universelle TV, toleka.